Gabriel Gas Temo Grace Temo alobi makambu basalaki ezalaki bitumba te bawelaki mobali te baweli Dacosta te eza buzz ba preparaki yango Gabriel aye alobi baloba oyo bakoloba baloba na bango mais ye ayebi ezalaki ya solo bazokosa sikoyo nde eza buzz mais sikoyo nani aza na raison bon nga papa robot nanu nalobi te nga pe faut naloba soki nazali awa naza pona koloba nakoloba nakokata likambo soki oyo ya Grace Temo yango moto ezali ya solo to soki ya Gabriel moto ezali ya solo po ezopesa dejà eloko oyo nga nalingaka rando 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 oh rando rando ezwa mapamboli rando ekumbama rando ezwa nguya rando Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko, Grace Temo a expliquer biso yango malamu. Biso moko pe tomonaki na belili. Tomoni bitumba, batu bagangi Grace Temo baweli Dacosta na Davina. Davina aleli, mwana mobali mosusu aza ko filmer, alobi akobimisa yango. Mura aza koganga. Esali makelele na mokili. Batu balobi, batu balobi. Mbala moko tomoni video moko eye. Pam! Tomoni bazo preparer sikoyo ndenge basalaka buzz. Balobi Dacosta, yo Dabrina okovanda okosala boye. Grace Temo yo okosala boye. Sima nango tango okosala boye eko creer escandale bato bakomona boweli ngai ekotia siko mobulu bakoloba bato oyo baweleli mobali baweleli mobali nsima nango tokobimisa video oyo tolakisa bango ke ezalaki nango kaka buzz biso tosalaki je toyeba banani bazali ba vrai vrai na ba faux vrai na ba vrai faux Sima na ngo babakisi video mosusu bazolia bango nyonso na mesa wana ezali après ntango bitumba wana ebimaki bitumba wana ebimaki sima bakenda kolia mpo bakitisa motema parce que ezalaki toujours base selon bango selon Grace Temo selon Dacosta selon banani mais Gabriel aye Alobi ayebi Dacosta bien, ayebi Davina, ayebi de Grace Temo. Makambo wana ezalaki ya solo, ya solo, ya solo. Baloba oyo ekoloba eza ya solo. Balakisa ba video oyo baza ko preparer nini oyo eza kaka ya solo. Balakisa video oyo basilisaki ntango basali mobulu na bango wana eza kaka ya solo, bawelaki mobali. Alors ngai papa robot naye koloba nini? Mais nga naye koloba boye tango babundi baweleli dacosta ezali video point king ekangami tango basali video oyo bazo prepare base king boom ekangami tango basali troisième video bazolia king boom ekangami eza trois video different alors mpo na nga papa robot Ba dacosta balobi oyo basalaki liboso ezali oyo bazo preparer buzz sima bake sala bitumba ya misatu sikoyo bake lia alors soki bango baza na raison ezalaki buzz c'est tout à fait normal parce que ba preparaki buzz yango basali video tomoni sima bake bunda basilisi pe tomoni bango bake lia donc ezalaki nango buzz Sikoyo soki Gabriel aza na raison ezalaki ndenge nini? Ezalaki ebandaki penza bitumba solo ndenge Gabriel alobi babundi mbala moko. Mokolo mpe esika ye. Bango balobi tala mokolo esika azoya. Mosusu bovanda calme, Dacosta asali bongo. Po Dacosta ayebisi moto wana mokolo mosika. Alobi yo te, ezali nde buzz. Tozosala theatre ndenge tokosala mwa likambo moko boye, eza bitumba te. Alobi ah te mpo makelele oyo eke kuna. Dacosta alobi te, nalingaki tia mpe makelele ezala lokola realite. Bakati mokolo barake. Dacosta sikoyo ayebisi bango, bomoni makambo eleki awa? Hein? D'avance Davina soki ngai nazobima na yo Grace Temo yo pe nabimaka na yo kasi biso tu tozoyiba ngai nazoyiba nazokosa mwasi na ngai oyebi ngai naza na mwasi Davina yo pe ozokosa mobali no entie yo pe ozoyiba Grace Temo yo pe ozokosa molongo ya mibali oza na bango nanu kutu osilisi kokosa mobali oyo okosaka te oyo ya marie hein oyo ya Julie Kitima non nabosani kombo oyo ya nani oyo hein ozo nanu kutu osilisi te ozoyiba biso misato toza bamiyibi alors awa toza ba moto abima te kovo yo mpo ofilimaki zala awa tobongola makambo yango sikoyo tokosala video mosusu nani obe prepare kamera tokosala sikoyo neti tobanda kosala base boyoki ale boya alinga dacosta na koloba sikoyo bon davina vanda awa yo kosala boye grace temo vanda awa mura zala boye ekoki kozala bongo ekoki kozala neti gabriel alobi ezalaki mpenza ya solo nsima baye kosala video oyo bazoloba ke baza koprepare base ntango basilisi wana ale babi tokelia sikoyo ensemble awa si tokoka toyebi ke nga dacosta naza moyibi nazokosa mwasi na nga grace te moyo mpo ozokosa entre biso na biso tosangani tokomisa yango mpe film ya libela tokolia mbongo bandeko ndenge wana te na ba cameraman balobi oui na kovo alobi oui eza, eza bafere eza bafere eza nango bafere ndenge wana davina davina alobi oui lokola si toprepare biloko tout tosali nini oui nga mpe nakolinga te indien na nga lelo oyo akata nga badollar ezalaka susu te grace te malobi oui nga mpe molongo ya mibali nakoki kotika bango te surtout lokola naliaka oyo ya Julie Kitima non ya Julie Kitima te ya mutu mosusu wana donc lokola naliaka ye alors naboyi na kozwa baproblème bake balie na bango donc elingi koloba Gabriel aza na raison première video eza bitumba solo deuxième ezali tricage balobaka ezalaki base troisième bake kolia mpo bakalme Grace Temo mpe akoki kozala na raison. Ya liboso ezalaki bazo prepare buzz. Ya mibale babundi mpenza basala bongo mpo na buzz na bango. Ya misato bake kolia. En bref, likambo eza wana bo continuer koluka mpo soki balobi buzz bondima nanu te. Soki balobi ezalaki mpe buzz te bondima nanu te. Mais eloko ngai nayebi bango misato baza ba miyibi, miyibi. Davina atrompaka mobali na ye. Ye moko Dacosta atompaka mobali na ye na mandefu wana. Grace Temo ye kutu koloba te, aza na bango mulongo sombo. Yango azobangisa bino na ba direct. Nabimisa mobali na nga, nabimisa chérie Mangungu, akobimisa ye te, akobimisa ye te. Soki tembe botuna Julie Kitima. Nasukisi awa, botikala malamu et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.